Message mon n'est pas grave ya somme ya 613 bataillon à Wabisoto na Ottawa Canada ya fallait que tu n'aies pas un coup bani bani total à coup na ba 100 mètres coup na ba rapidité n'y a surtout coup de cause au coup de tomi n'y a surtout coup de rêve surtout des coups de thé au somon mais toi c'est pour la bablo qu'on a coup de toi en de qu'on a mis au yéba Congo kuna bat ba okufa est kuna ngamu na ngamu bat ba okufa. Si yo, osa obeta kutu bandule a, ba mona yo, obe kutu ba sepela na yo, obe osa la siko nini nengo zana, osa lo ba nini po biso to yo ka. Fali, message yo, so waza mbali, akita na Ottawa, ayo fali obeta. Fali yo, kutu yo, men oropenta mana faso yo, ya maza munda, kutu yo fali, soro kebite. Toko heba, yo komana na Ottawa, kutu omona kutu ke, oui, biso pe to ali kutu ke, to oze la pe yo. Parce que dans mon cas, ma vie, je suis un peu plus de temps. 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 Y compris naba collaborateur na yo nyon so ba infiltré ya ANR Oyo bazo traîner na kati ya Montréal na kati ya Ottawa. Tozali déjà informé na musala to kosala Fali Ipupa naba producteur wa mike bazo luka déjà ba produire. Vous imaginez? Mais il faut soko za star fo yo ka kilote to frappe yo na Olympia to frappe yo malembe parce que biso Masole zara ki Olympia yangonde mutu o etikali ezana tinate to frappe yo to démontrer au témoigner au reconnaître yango olobi kindoki soke zana moria soke ndenge nini mais non kindoki te biso to za nzambe po tozo bundela makila o ezotanga na Congo Fali Ipupa n'ose pas oza ko yenga ba combattant ba fumiru toza na kati ya recherche pe tozo sala appel na génération nyonso ba jeune nyonso oyo nyonso azali informé n'emplacement ya Fali Ipupa na bangulu na ye bo sale la biso mbela parce que alerte générale ezali na Canada alerte générale ezali Fali Ipupa aza ko minimiser ba mama na biso azali ko se moke na makila oyo ezo sopara na Congo. Pourquoi Fali Ipupa aye na periode oyo e nyoka longwa za na nzela pona ba ya ko sala tourna niveau ya Canada. Cela veut dire commandant suprême nazo zonge la bino na moi résumé ya muke solo ezali que Dieudonné Ngani Canada bolanda malamu 514e bataillon Dieudonné Ngani oyo petite sœur na ye abimaka na Hippolyte Kanambe na touti Rwandais oyo to bengi bozo benga na kombwa ya Joseph Kabila. Cela veut dire ba déserteur oyo babandaki masolo mwakala. Donc petite sœur ya Ngani lokola ya lala ka mbetu moko na Joseph Kabila financement wuti na kote wana po bango bakoko bimisa mutute. Il fallait à préparer terrain. Pour préparer terrain, on a fallu ba bimisa mutu moko, ba ke ko touje Claude Imeka, o yazali basketteur na biso. Po na ba lo ba ke ye, me masole zande wana. Yangana bozo mona Dieudonné Ngani, botala kaka tata mune na sa nana bana na ndaku, o yazo pese image ya responsable, o tozo benga lelo ba ndakala a préparer to yebi circuit na bango nyoso. To yebi circuit. A préparer massa na esizo. Nakatia Ottawa a préparé ba Cédric ba Touana nyoso ba komi ba Jean ya Anner
tozo beta mbela na équipe na biso molangi bo fongolela garçon Cédric Sinda miso pe tozo benda Choubex Matoi fali aya ba misione ba ya ba kokende leki Matoi mangongi sima ya makila e komema o mosikate soki to beti boye esa fali pupa na bangulu na yo tozo bendo Matoi po musale zo sala mana silence. Alors, ce qui a fait l'erreur, n'a pas producteur qui a fait l'erreur, beaucoup de gens ont fourmis rouges, beaucoup de gens ont résistants combattants. Bo vandi pe ba bomeli onde kokuna Marie Laure Ujani aye tala ndenga zo se moke na bino ba mama tala linga fongola réseau ya ba Ujani na kati ya 514e bataillon ba mama ya Montréal bo fongolela ya kanisi musicien moko akozwaye pona azako tula voilà Choubex mutu fulufulu. Mutu fulufulu na yo wana ya LCBO yo tele makaliboso ya ba maison LCBO wana toko komisa o juste Cédric Sinda commandant suprême na Nyati toko Nyata bomeka na Ottawa bomeka fali upupa na Ottawa tozo mona ba manœuvre na bino alerte générale bomeka kutuko ya akutu te biso to bwaki saki to lembi tolingi na biso kutute ba biloko yoka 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 fali na biso general ngome ya 613e kiyutu awa kutu na Canada na Ottawa ko yako meka kutu ba biloko na kutute yango to biso to bwa ke lokutu mbela yoka fungwama na kutu na bazaka tusa na wana kunyo sutu na sima ozolanda awa kutute tolongo pe tolingi oya bet sa biso mitute ya ba generation ango pona nika na periodo yo ya demba batu lokwa ba nyoka longo bazako bima ba bo moni te keza ba mbrima est-ce que tu comprends ma solote na suki si awa je na nyoka longo kutu boya na bino te ba mata mais c'est zeba zeba ban ah kutu ko ya omega kutu bandule wana kutu te bandule ba fion fion ban yo ba fion fion ya susu susu to ko songa na sima nyoka longo est-ce que ozali zwaka de asa ki benda na wa mupanzi biso a kutu ngume kutu komeka kutu teka ya kutu a kita a kutu biloko na susu esala ma susu a te e mona na li susu a kutu te ko ya na kutu ta parti a kuna na ngamu eza fali na kebisa yo to lembo lo mazanzala general Ngombe